Bana ya bima. Bana ya bima.
mufunite akona mwana nini na mindele na noa na minoko ndenge na ndenge mikolo ndenge na ndenge. Kolo akufaki mpona mokili mobimba akundolaki ekolo moko te. Banga lisumu makambo ya kibalisi ezali na lola te. Na cimetière kibalisi ezalaka te. Linga bato nyonso Yesu akufelaki. Sala mosala na bolingo na Kristo. C'est mosala Kristo. Tata na yo azali mokolo eglise te. Azali mosali na Yesu. Ya asalaka oyo Yesu aza koloba na kati na ye. Asalaka mposa na bato te. Yo moko yebi. Otala famille te ya famille na yo nde bo batondi awa na siku ya ba Yesu. Famille obebi Yesu te basi famille na ote baile baini na yo. Mwasi na yo zindisa yo te. Apewiswa na mobeko te mwana mosuni te. Nde amobinza. Mwasi na yo atonda na molimo mpona kobatela yo. Litumisi asata na ezali nini. So mwasi atoli na molimo te, atoli na mosuni ibeki na oyo akoko. Ozapela mokumba oyo. Bomba nzoto na basakrifisi. Ndenge tata na yo alakisi yo ndenge ya kokumba mokumba na Yesu. Nzoto na ye ezali mbeka. Ezali kokufa, ezali kosefa na Yesu. Linga bapate, linga bandeko na yo. Baongola Nzambe, ongola peso mokumba, okakola bango lingaba. Pite te, masanga te, molimi te, alokuta te. Kokuna na molimo te, koya na molimo te, kobeta libakuma ba molimo te. Mungu akusaka
Yeah.